Les choses ane yoka eza boye. Omoni salle, hein? Moment ya Adidas na explika bino, même moment ya U Arena. Ndenge tozalaka. Oyo nyonso tu bomonaka oyo eza bapoint oyo, ce sont des places qui sont prises, ozomona. Et du coup, par contre, comment dire, oyo awa non balance yango te. Zela nana explique bien. Moni bacouleur oyo awa, yango nde baplace eza lancé. Du coup, mosusu a barelance yango après, ocomprendre? Ok, na comprendre, na comprendre. Oloba olakisi soki bakangi nini boye, na comprendre. Place nyonso couleur eza. Oyo eza deya, eza sur le terrain. Place oyo eza ouvert. For 2 weeks. Ntango lo oyo ekosila, après bafongoli mosusu oyo eza lo ya liboso. Lo oyo, après bafungoli lo oyo etikali wana na suka. Teke eza nanu. Normal. Nsima wana nde omoni yango wana, baparti oyo nyonso omoni bafungoli wana eleki nsima wana na monene. Eleki nsima wana na ebele awa mingi te. Place oyo bafongoli okoza ata ba 12 000. Voilà. Oui, mais ekoza ba 12 awa ya na. Fosse ndenge eza wana, fosse nde wana ekolia mpe 7K. Ba 1000 et quelque. Ah, fosse ekolia na 7K te, eza 1000 te ya jo, 1000 te. Soki otangi da carré moko epesa ba 260. Ouais, ba 2000 je pense awa. Ah, ba 2000 bilo mwa bongo etikali ba. Eza ebele, ekoza ba 30 000. 30 000 combien? Zela. Ekoza ata ba 3 000. Ouais, ba bilo mwa bongo eleki te. Ekoza ba 3K. Ah, je pense yango parce que eza molai. Omoni déjà eloko biso moto. Je suis en train de dire ya molai. De toute façon, on va tout calculer là. Biso moto wana espérance da eloko oyo da toyebi yango, mpo awa na nsima awa ekozala 2K et demi, liboso awa ekozala 1K. 100 bilo mwa bon, oui, à 100 je pense. Po nani gradin oyo liboso mpe oyo ekozala mpe ba 1K. Oyo eza oyo eleki kuna na nsima, oyo eleki monene awa oyo. Te, naoloba avant okoma donc deux gradin oyo bafongoli te wana oyo. Bobosanaka mpe te, fosse mpe na bato bazosomba, bobosana yango mpe. Te, fosse ya nango problème te, mpo fosse oyo ndenge ya bona bafongoli yango, so bafongoli yango, omona deya makambo ya. Ya jo ya so fosse yango wana ndenge eza, babakisa yango susu te, ezalaka bongo. Fosse yango wana nyonso te eza wana. Fosse mobimba nango yango wana. Omoni comment dit, wapi moto yango lisusu, wapi? Attends, attends, wapi artiste yango lisusu? Ah, natie wapi? Mais ya jo na momo toza na, c'est bon. Ouais, ça va. Pour quelque temps là, ça va. Ya toyebaka émission tooleka, bato ebele baza koenregistre yango. Bazwa na bango bandoki oyo bazwa. Baenregistre. Baenregistre daye. Adia mongongo na ngai neti jour wana masa na ngai mo aza so nini na mwasi ne batindeli ngai oyo eza kaka yo, malgré na tia kuku eza kaka yo ongabi o na bino ochange. Kasi bakomona so boso bamona na conseil bafibre oloba nini? Ya jo, lobi deya na obenga omona Arche de Noé na ochange kombo. Omoni neti oyo papa buzoba, omoni. Ya jo, tokende débat te. Ya jo, faut comprendre, azosala eloko moko eza injustice. Zana explique nanu, yoka 2 secondes. Omoni azotiela bino, alobi na bino mutu oyo aza azwi mobimba ye yo non, ye yo non. Du coup, sikoyo ye yo ntango oke mpe prochaine fois na débat na o soki okoswana wapi ye biso eza te nabakisi wapi? Ah, voilà, oyo mpe omoni oyo na oyo yango non, c'est la même chose non? Eza nde moko nayebi ya joda tomeki koexpliquer, azolinga na koyoka te, ezaki motema mpe na. Voilà, à ce moment là botika badébat. Nani yango, nani yango ayoka te? Nini obengo manga etelaka. Badébat inutile na bango. Ya jo. Mathias. Olobi yango. Kolanda ete ya jo mutu na biso abeta 11 K. Petala mutu esaka bien te. Ya jo, mutu na biso asala 11K. Bah oui. Ya wana mambo olanda. Pa buzoba pecho na tete ne esalaka bien te, bolanda mambo aloba teke motu ne esalaka bien te. Azokosa na bato bazondime motu po bato batelema. Petit wana c'est un mendiant. Petit wana aka na place akozwa mbongo te, po azwa mbongo il faut amata asala live ya moyibi. C'est un mendiant. Bwana aza d'accord, nafutaka ba 3 3 euros 3 euros nga nafutaka te. Afutaka 3 euros. Bonjour la famille. Eh, bon yebi yango te. Bonjour. Ona ndeni. Ya Joe, yebisa ba Mathias afuta 3 euros mpo Ya Joe. Oui, ya Joe. Eh, bon. Ofuta 3 euros. Boni. Ah, bazwi tableau na biso bazosalela yango deba kuna e naseki na demi nalobi e baza na mosala e Mama Laurentine, ntango bomona bino ya bongo, yo leka yango kaka kotie kutu ka te. Nalekaki na nga natelemaka te. Petit wana ndenge aza wana okotikala komona ye te, azwi configuration ya nazoleka ya bawangila acha po bango baza na mosala bakosala, mosala bakosala na minute oyo, mosala bakosala na minute oyo eza bazwa ba promouvoir mwa leki na bango ba héritier oyo bazwa encadre. Ya Jo moto asalaka débat na ye. Mama Laurentine, ya Jo yo mpe na yo mpe na eloko wana ya Jo longwa na badeba na moto wana. Mais tozobeta bango bakao, bino nde bozoyeba te tuna ya Jo tozoganye likolo makasi kala babiloko. Ah, Mama Laurentine, omoni oyo eza configuration to eza simple dessin pamba. Ozomona ntango bafungolaka configuration entière ezalaka du coup tu peux accéder dedans. Omoni awa yango configuration oyo ye azosalela yango débat depuis wana c'est même pas eza kutu eloko ya kolandela yango te parce que wana ye azosala débat tout autour ya dessin. C'est même pas la peine kolandaka landaka ye. Olobi eloko ya solo, oui, eloko akosala yango wana. Wana eza simple dessin. Pe wana biso toyebi ye bien na baye tokomprene azosala débat na dessin oyo. Pe wana aza liboma, c'est un aventurier. Ntango bakofungola configuration entière, omona là tu auras accès mpo na okota. Après, c'est normal aussi, il maîtrise pas trop si ça n'a compris la première fois. Ah, bongo amaîtrisaka te mpo nini? Moto mayele. Bongo ya bango, moi je comprends pas franchement. Ah, c'est juste parce que on m'a envoyé un peu l'audio aussi nayoki moko amataki apparemment bazala na bagroupe WhatsApp aussi babenganaka na minute oyo leur objectif eza fo baembrouille un peu bagaulois parce que les choses oyo baa na kanda na moment ya ntango tobandaki na Adidas na bango bayaki na lion na nini wana ntango ngai bande odementir babilo na bango diku etikala bango mpe na bango baoyo bake kosala makambo oyo bino mpe fo bosala yango bango mpe baosala yango batindeli ngai kutu baenregistrement na yango. Franchement bazangi mosala. Bazwaka comme Ferre moto azolesa bango mikolo oyo bacontinue. Petu wana ozomona wana ana problème mental. Petu wana bomonaka wana ana problème mental. Dessin ya pamba bazotse débat nga alobi e. Petu wana bato balandaka ye eza bato baa na balimite lokola ye. Petu wana aza liboma, vrai liboma. Daniela, you watch TV. Go watch TV. Yajo faut tochanger système boyo na week-end oyo boyo basombaki tobakisa ata moko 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 mosusu ta mibale mibale mpo to enchaîner. Kasi te problème eza wana sikoyo eza nini? Problème eza sikoyo omoni soki bafongoli sikoyo force oyo nani nani nango emonani niveau ya vente nango emonani nde sikoyo tokozwa décision bamo soit mutu nyonso abakisa biye moko moko. Oui, mais avant bafongola biso moko tokoko kende mbala moko tosala bongo mpona stratégie. Malokatine, omoni soki toyebi tosala yango na stratégie, soki toyebi tosala yango na stratégie boye, okoya komona ntango mosusu sale ekobeta 2 jours. Ozo comprendre bilo biso tokoma kobanga yango mpo moto andoki na ba 2 jours. Asomba boye ya na donc totala soki afongoli kaka. Il faut kende. Ya Jo wana ni ba place etikali. Ah, ba place etikali yango mama. Oyo tosomi na oyo etikali ozomona ba place etikali yango oyo ya couleur. Mais oyo tosombi mwa katikati eyali. Ah oui, na awa nde ça va deja, toza na katikati deja. Bon, na gradant après fosse eza mpe kuna nanu fosse nde affiché te. Omoni sikoyo malora, so bafongoli fosse, so bafongoli fosse, totimbeli sikoyo ja fosse ndenge yali ali wana tobambi. Fosse wana maintenant tobanda kosala soit par exemple ngai na kosala na fosse par exemple bacadeau mpona moto, voilà, mpo eya nango moins cher, tu vois, tokoki kosangela fosse wana. Parce que moni soki ya jo osala système ya kosilisaka bacage wana oyo bolobaka yango nini? Nini, baplace etikali a? Par exemple. Koenvoyer plus bato basilisa baplace eza esu mingi te mpo to épuise. Soki par exemple carré esili, carré or etikali mingi. Ah, la na nini, comment dire, oyo ya comment dire, ya 80. Oyo ya 80, ah, oyo wapi, fausse d'or, fausse d'or. Ah, fausse d'or. Ah, aza nono, azali. Azali. Oui. Wana ekosila noki, bato mingi bazosomba. Nga kutu nasombaki yango 4 mobimba, fausse or wana. Yango ndenge eza boye, ya jo oyo ozomona ngo monene te, mais place wana ekozala ata 2000. Ya jo, rapela bango oyo alingi azwa fausse te, azwa kota ba orange wana, so jaune. Ouais. Jaune eya nini? Oyo place diamant. Alingi otelema te. Oyo alingi avanda, omoni ozwi ya 90 wana. Ah, d'accord. 90 côté ya gold galerie et puis 90 mosusu ya oyo ya tribune eza awa, ovanda koto. Ah, d'accord. Oyo mpena naomona yango mpena ya jo, faut tovanda mpena toétudie coin moko eya na combien de place, ozo comprendre, il faut toétudie yango mpena bien. Na oyo eza facile à compter qu'il y a eu arena, ça encore c'est facile. Ah. Parce que eu arena ezalaki trop, oyo eza encore facile. Nazomona yango ndenge wana na ndenge eyaleli tableau. Quoi, parce que eu arena ezalaki trop mike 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 mike, c'était trop compliqué. Siko baplace oyo etikali boye eza nini yango? Mais ye akonte biloko wana ni wana alobi tozwi place 7000. Zonga nana diamant wana. Baneka bongo, ah, ya yebi na kuti makambo te mama. Ya Chacha t'appelle. Ye. Zonga na diamant, na diamant. Wapi? Awa na tribune na Na diamant kuna. Ah, siko place oyo esali mwa circonférence oyo. Wapi? Awa. Mata likolo. Wana place banani bacouleur esali circonférence awa. Awa. Na vide oyo wana, na vide oyo, koto ya circonférence, non, koto oyo place eza ata na batache ya noir te. Oyo te wana. C'est normal, eza salle, eza salle, eza bongo, eza salle ya bongo. Awa eza escalier, on dirait koto. Ah ouais. Escalier moko eza wana mpona bato bakota. Ah, yeah, côté ya kolekela, ah d'accord. Oui. Ah, eza plan salle, bato nyonso bavanda awa. Bato nyonso bavanda bakotela wana. Balekaka, eza escalier ya entrée, on dirait eza wana ya ndenge asali. Te, weekend oyo tobetela yango boule weekend. Ede oza privé, mama Bernice, oyebi kasali yango kaka te. Ngai nangi nakóma neti agence mpona ke ndako. Mais olingi osomba billet ou comment so? Mais salama epa Jo mpona babillet, tout ça, boluka Jo. Jo kasi wapi ye Jo apesanga? Jo yeyo na live aoyoko. Jo kasi tindelanga nkombo no siko kaka, tindelanga na nani, na inbox, nkombo na. Yo komela ye plutôt, komela ye na compte ne. Nga naoconduire, naoconduire, nakotya video, naoconduire, naokemba monde na agence. Ye moto aza nini, ye atindeli nga kaka nkombo ne sikoyo, nasala yango mbala moko mpona. Ok, Jo, koma na nini nao. Ya Jo, physique ebandi. Asala, olingi osala na nini, na PayPal? Jo asala wapi? Attends, na PayPal, je pense que c'est mieux. Ah. Ah, olingi nini, na Ria? MoneyGram. Ah, riz yaya. Riz nde eza mwa facile. Na Western plutôt c'est plus facile je pense que. Ah. Ah, parce que bah, Ata Western problème te. Ya yebisi na la place. Ata Western. Ouais. Akota nde sikoyo na nani na inbox asalela nga komona sikoyo kaka. Osala virement direct. Un virement directement osala natindela yo nini osala virement. Ezo compliqué soki na kosala mbe nasombaki yango kutu nga moko banda kala. Na bande osomba biloko mingi online bande koyibayiba ngai epuis carte na ngai aire moko ekotaki na babiloko ya ba Netflix na ngai na carte yango na change yango carte yango donc eza na limité il faut baya kotindela ngai ya sika. Bongo virement ya compte sur compte c'est plus rapide aussi. Hein. Oui, c'est ça que j'étais en train de dire quoi. Non, ye ndenge aza na États-Unis, aza na US esimba te. Ah, ye aza na États-Unis. Ah, d'accord. Ouais, okay. Mais est-ce que wana nini oyo? Comment tap tap send Global Télévision, Trésor Moscou, en tout cas vraiment ba fan tout ya Global Télévision. Pour na kosenga na nzana merci na boulot tout oyo esalamaki déjà pendant mon absence et merci na balandi oyo balandaka Trésor Moscou na Global Télévision et naosenga bango ba merci parce que na oyo nyonso basalaka ndenge basombaka album na vente en ligne et merci encore balandi ya Global Télévision avec ye moko Trésor. Merci vraiment, merci, merci. Et talaka tozalaka ntango wana azalaki te, mais tozalaka bapremi grâce à ton travail et puis merci encore.